merci pour ta présence, Jésus. Molimo santo na sana. Tolobi bom dia na tua igreja. Molimo santo na sana. Seja bem-vindo na tua igreja. Molimo santo na sana. Merci pour la présence na yo oyo katika Yesu. Molimo na sana. Yonge yela biso. Molimo santo na sana. Yonge hapo kusema kusoke sana. Présence na yo soyez les bienvenus. Soyez mon âme, mon sang, Obi bon dia na tongo na lelo tutimeke yo ndoza na biso tutimeke yo ndoza kati na sikoyo matine ya victoire elongo na Yesu Kristo aza mokonzi mobeti na biso oza déjà présent yango biso tolobi ozwa esika na yo yango biso tolobi osala oyo obongiseli biso na tongo na lelo oyo planifie mpona kodelivre mpona kovisite osala yango tozondima à cause ya présence na yo esprit moko te koresiste na banzoto na biso à cause ya présence na yo toya moko te koopere kati na ntongo na lelo à cause ya présence na yo bavie ekozala délivre bavie ekozala sauve bavie ekozala visite na kombo na Yesu. Merci Jésus, Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Sois Alléluia, Alléluia. Amen. Ok, il faut que ça nous aide. Merci. Pour le amour de ce secours, la délivrance. Dans le pendant la mission et la mission, j'avais des salles de terre versées et j'ai eu ça. La commission est ici, comme la mission là, il faut que nous fassions comme ça. Et bien aimé, ça n'a laissé mon peu de l'eau pour y aller dans le sang. Ça n'a laissé mon parce qu'il n'y a pas une complication, il n'y a pas une sang. Nzambe oyo apesaka elonga, Nzambe oyo apesaka solution na mitima na biso, Nzambe oyo apesaka kimia na mitima na biso, Nzambe oyo ayaka komongola biso na mitima nyonso eyebaka na bokelemi na biso. Yango na ntongo ya lelo totolisa na mesenga toye epai ya Nzambe oyo toye epai na Nzambe oyo aza likolo ya milimo nyonso ekoki kovandela babombo na biso. Ye nde aza mopesi il est dans le péché de solution. Il y a mon tour à l'eau, le pays pour que ça merci. Pesa ensemble merci. Oh le mieux soit à saluer. Pesa merci pour être à battre. Mingi baluka ki ata tongo ya lelo. Bamona ta 5 heures ya pamba oyo ngai na Jésus. Kasi bazali ko ngai na Jésus parce que ba biso kuka na ne résistez pas. Si tu sens les parler à langue qui vient, c'est le Saint-Esprit qui commande. Papa, merci pour tes mots. Merci Seigneur pour tes tongs et tes Papa, combien on va tout à ta tombe et à des longs ensemble. Gaina zungo lusa maso yo sana na tatongo ya lelo papa ya mwana ngai kino merci bona bona obatela kinga obatela libonga nanga obatela pepe obatela zambo na to zambo kono ni beba kuna kofuta kute tema na kono kasi pona bolingo na yo Yesu yango nalobi merci na tongo ya merci na tongo yawe soa lokumu moko te aza lokola yo mosusu ya bokobasambe na yo azali te soa lokumu yawe
Merci Seigneur. Pendant que c'est mawana likolo ya etonga na ye pe na libota na ye apene na foi yebisa nzambe mawana ye kende na kolimbisa ye osalaki oyo epesaki ye lokungu te okanisaki oyo epesaki lokungu te epai na nzambe banda koyebisa nzambe akitisa mawana ye mawana ye kende na kolimbisa masumu na biso tobondeli na kolonga biso nzambe na ntongo ya lelo te esusu komokana epai na biso koloba ete yawe mawana yo ekita likolo ya bomoi na ngai nzambe sopa mawa yesu mawana yo papa na ntongo ya lelo nayekolela mawana yo nzambe mpona kotanga mabima na ngai te nzambe mawana yo nde eleka na kolimbisa ngai mawana yo nde nzambe eleka na kopetola ngai yawe soki obwaki nga na ntongo ya lelo nzambe mosusu azali te kolo soki otangi mabunga na ngai yesu nazanga ekimelo te ekimelo na ngai nzambe ezali yo yango na ntongo ya lelo papa naye kosenga mawa na yo mawa na yo nde nzambe ekende na kolimbisa ngai mawa na yo papa ekende na kopetola ngai papa sopa mawa na yo na ntongo ya lelo kati na libota na yo nzambe sopa mawa kati na peple na yo yawe sopa mawa mawana yo kati na esika oyo yawe mawana yo mumela kati na biso mawana yo papa ye mumela kati na biso nzambe mawana yo toyekolela misericorde na yo ekende na kolimbisa mabe na ngai ekende na kolimbisa masumu na ngai yawe papa sopa mawa yawe sopa mawa tongo ya lelo nayekolela mawa na yo tongo ya lelo nayekosenga mawa na yo papa sopa mawa na yo mawana yo nzambe mawana yo santo sopa mawana yo nzambe kotika ngai kasi nayekolela mawana yo mawana yo kende na kolibisa nyonso nasalaki epesa biso oyo nayebaki na kokanisa etongola kiti ya mokonzi na yo nzambe na ntongo ya lelo nayekosenga mawana yo na ntongo ya lelo nayekolela misericorde na yo papa sopa mawa yawe sopa mawa mawana yo yesu yondeleka na kolibisa yondeleka na kolibisa ngai yawe nayekolela mawana yo mawana yo nzambe papa sopa mawa yawe sopa mawana mawana yo yesu mawana yo yesu na ntongo ya lelo papa nayekolela mawana yo kitisa mawana yo katina kitisa mawana yo nakolibisa kitisa mawana yo yesu mawana yo papa katina na ntongo ya lelo na ntongo ya yesu mawana yo yesu mawana yo yesu Por isso não ficarei calado, mas cantarei e louvarei a ti. O Senhor, e tu és o meu Deus, eu te darei a graça para sempre. Amém. Mokano na biso ya biso bezwebisa biso nakokanga monoko na ngai te nakoyemba mpe nakokumisa yo nzambe e nakorande grâce epai na bien-aimé na ntongo ya lelo banda kokombola nzambe banda kokumisa nzambe wana na bolamu nyonso azosala kati na mamayo na bolamu nyonso azosala kati na libota banda kotala nini oyo nzambe asaleli yo panda semaine mobimba tozalaki ana semaine nzambe ayebaki na kokangola biso nzambe ayebaki kopesa solution na mitungisi na biso nzambe ayebaki koya na kimia esika kimia ezalaki te nzambe ayebaki na koya na elonga esika bitumba etelemelaki biso banda kotombola ye ebisa ye na tomboli yo na tomboli nazotombola yo likolo ya milimo nyonso
milimo oyo eyaka kokanga loba natomboli yo likolo ya milimo wana natomboli yo likolo ya bablokage natomboli yo likolo ya nyonso oyo eza ya bloke na ntongo ya lelo Papa, merci. Mama mosantu na Israel, uzawanga nzambe ya tango nyonso, kwa motema Yesu Kristu, yaya mobali likonzi ya fami, ya kochela motema pase nzelaka, alalaka te limbaka te Jehova, tongwama na yo moyenge vene, oya zosangisa biso na ntongo na lelo, nzambe mokambo ya bomoi na biso, nzambe longa na biso, mokonza milimo ya bato nyonso na sena moyo oyo. Nzambe, merci pour la délivrance. On a pas apporté des jours au jour. Libère la présence, non, mais je suis dans ce foyer. Nzambe, nous avons voulu ça, on m'a santé. On a voulu ça, on m'a santé dans mon camp, l'ami. On a non, c'est qui m'a méchanceté avec esprit méchant. On a dit, ma méchanceté avec esprit en famille. Méchanceté avec esprit, je vais pour la profit. Et je vais pour Kaoussa. Et je vais pour le Kamakamo Makasi. Nzambe, nous avons la mission. Mon camp de Israël, nous avons camp de l'armée de la foi. Mon camp de Israël, nous avons camp de la Bassam. On va au camp de la conduite, Nzambe, nous avons la conduite. Il y a un moment qui est mis ça, va comprendre que et c'est qu'il va faire là, Nzambe, dans l'eau. Mon validité va te dire, Nzambe, va y aller, pas y aller. Mon camp de l'Éthiopie, merci. Parce qu'on a quelque chose. Il y a malade, je suis pour ça, les lapsus, la tombe, la tombe. Il y a votre tombe, le colonel Nyoso. Totombo de likola bitumba nyonso elata bomoi na biso totombo de likola bilimo nyonso ezotungisa bapina biso totomboli yo elombe mobali totomboli okosi na libota na yuda totomboli okolo na bilemo nzambo aza na maloba na suka liboso ya bitumba ya moko na moko nzambo aza na maloba ya suka likolo kolela ya moko na moko nzambo aza na maloba ya suka likolo bapote ya mitema jehova jehova mama na yo nzambe alola mama na yo mokonzi na kokambo totomboli yo likolo ya nyonso oza nzambe lobela biso molimo mosantu lobela biso molimo mosantu lobela biso molimo mosantu lobela biso molimo mosantu continue la présence na yo et présence nous a absence totale ya satan mpe bademo na ye kati na esika oyo mpe na bavi ya bato na kombo na yesu kristu
tobeti maboko kote Yesu aza moko. Apesi biso kombo malamu na kaka ya. Oza merveille plus que merveille. Oza malamu koleka malamu. Oza bolingo koleka kombo ya bolingo yango. Yango topesi yo merci osanza. Ya solo sans plus tarder toza sur la présence ya Nzambe. Nzambe na ngai Nzambe André Leonard apambola sur présence na yo. Kati esika boye. Nous continuer à enseigner la mission. Dès quand on va te singler, c'est comme avant, il faut comprendre la terre, il faut comprendre la terre, pour bientôt ma langue de prière. Et tant mieux, il faut qu'on fasse une ambiance en prière, mais il faut comprendre que vraiment, je sens de là, c'est dans ma langue, connaissance était idéologie, vous voyez, sur les animaux, sur les animaux, amen. Et l'autre, ils là. Milimo mususu oyo etungisaka bomoi na bato mala likambo tozoloba priere ya bitumba kola milimo nyonso oyo etungisaka bomoi na ngai. D'ailleurs, derrière toute situation, derrière tout problème, derrière tout combat, il y a un esprit oyo azosponsorise yango. Bitumba na biso eza ya nzoto te, bitumba na biso eza ya molimo. E milimo aza wana pour sponsoriser la situation médiocre, la situation bizarre, de combats multipliés dans la carte na bombe na biso. Mais gloire soit rendue à notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, parce que la Bible dit aya pe pour détruire nini misala nyonso ya diable. Et dans la zone dimandenge toujours la présence na ye, oyo nyonso za œuvre ya diable. Peu importe durée na wana kata banzoto na biso, peu importe nombre ya bané, ce qui Yesu Christ metaki pe na esprit oyo banda kotumisa mwana banda bo mwana. Papa na lobi banda bo mwana. Milimo oyo etumisaka ye ebwaka ke na moto ebwaka ke na mai. Biso pe ata milimo ekota biso na libumu ya mama ekota biso banda bo mwana. Mais cette fois-ci eza séparation na milimo wana. Les séparation dans le milieu les autres biso Jésus a coordonné et libéré ma vie na biso. Jésus a coordonné tous à la libérer. Jésus a coordonné pour tous à la affranchir. Au nom de Jésus. Et là, tous les esprits qui activent la pauvreté. Milimo oyo est active par la pauvreté na kati na bomo ya basi. Ma milimo oyo eactivaka pauvreté na kati ya bomo ya basi. Ils sont responsables de la pauvreté, misère, souffrance dans la vie des gens. Baza milimo baza responsable. Responsable qui a pauvreté, misère, disette, la souffrance, la carte de la bombe. Nzambe akeli mutu pour la vie abondance. Nzambe akeli yo pour la vie à misère. Nzambe akeli yo pour la vie à souffrance. Nzambe akeli yo pour la pauvreté. Alors nous créons l'homme à notre image. Comme ça l'image ensemble. La ressemblance est ensemble pour refléter gloire naie na scène amour. Mais Nzambe atingi yote pour souffrir aux ala na kati na pauvreté. Au monde va se basa pour s'enrichir et yo za na kati na misère té parce que Nzambe na biso akeli biso pour na vie ya abondance. Yesu zoloba, je suis venu en fait que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Donc pour ça ya Nzambe, ce qui Yesu aya lisusu ezali pour na nini alobi na ye po bampate bazala na bazwa bomoi mpe bazala na kati ya abondance. Donc liboso bandi alobi kozala na bomoi nsima na kozala na kati ya abondance. Donc posa ya Yesu ezali aye mpo na nini ozala na kati ya abondance, ozala na kati ya pasité. Donc moko na mission ya Yesu Kristo na mapele eza po a rendre yo riche parce que abi ozala na kati ya abondance. Mutu aza na kati ya abondance donc azolia ye moko aza kosuffire na babesoin na ye moko mpe azokokana kosuffire na babesoin ya bato mosusu. Yango wana vie en abondance, vie oyo abondante eza ndenge wana. Mais vie oyo mingi tovivaka
eza bavie ya bajuste maison vie moko ya baconvalescente bavie moko ezosuivir kaka na yo moko ozokoka kolia ozokoka kolata ozokoka kofuta ndako mais so ekomi kosunga mpenza bato ozokoka te vie wana te yesu aye tozala abondance eza débordement ya bolamu amen no vikeke débordement ya bolamu ezala partage débordement ya bolamu ezala partage amen yaya l'une des missions de Jésus sur la terre est pour nous rendre riches moko ya mission ya Yesu Christ na mabele eza pour rendre yo riche yango Bible ezoba na 2 Corinthiens 8 verset 9 Bible lobi sur la croix il s'est fait pauvre des riches il était enfin par sa pauvreté vous puissiez enrichir na ekulusu Yesu Christ amisala mobola na kibomengo oyo azalaki nango na kolamo oyo azalaki nango andimi azwa profete na biso mpo akokana kosala biso bato ndeko na ngai kovivre na kati ya misère na kati ya profete na kati ya beshek na kati ya souffrance yaya eza na kati ya volonté ya nzambe na biso te eza te yango nzambe alingi mpona bana na ye eza te yango nzambe alingi mpona vi na yo bible ezoloba yesu amisalaki mobola mpo biso tozala bazwi bible binaki kibozwi oyo azalaki nango na gloire nyonso oyo azalaki nango mais andimi akoma nani mobola mpo biso tozala nini tozala yaya kati na vie chrétienne eza vie ya souffrance te eza vie ya kogrince dans te baya toza baprince toza bahéritier avec Jésus Christ nyonso eza ya Christ eza ya biso ndenge amisalaki kobilo na bozwi oyo azalaki nango mais ndimi nano asenapesa koma mobola mpona nini biso tozo yaya kovivre na abondance kovivre na kati ya richesse eza partage na biso nzambe alingi te tozala na kati na kobola nzambe alingi te bana na ye bakokana kosouffrir opreuve ne apromettre biso na maloba ne na 3 janvier alobi bien aimé je souhaite que tu prospères à tous égards yaya nzambe alingi to prospérer à tous égards donc ezaka na nde monde yesu abiki aye kopesa vie en abondance ozo comprendre tous égards donc domaine nyonso vie na yo papa jésus il faut prospérer amen domaine nyonso ya vie na yo esengeli oprospérer donc na gauche nazo prospérer ata nateki mai ya pambo na osani baprospérer ata nateki kaka ta banini basabonete na koprospérer ata nateki mwa baparfait na koprospérer nateki mwa bilamba na koprospérer donc tous égards eza balingi prospérité donc souhait ya nzambe eke qui soit béni financièrement souhait ya nzambe ezali ke ozala béni financièrement. Un homme béni financièrement, la pauvreté, la misère est loin de ça. Nous tous sommes bénis financièrement. Est-ce que vous avez sur la pauvreté? Vous avez sur la misère? Vous avez souffrance à il y a la partage. Donc, on a dit qu'on prospère à tous égards. Il y a bénédiction financière est à la partage na yo. Bénédiction financière est à la partage na yo. Nous avons déclaré Nicolas Moutoumoko na tomo na lelo okokufa pauvreté. Okokufa pauvreté. Oh Jésus ne kulusa kufa ki pauvre po yo sala mosu. Donc okokufa pauvreté, okosepela na bomengo ya mokili oyo. Okolia otondi obaye. Okolia otondi obaye. Moutoumoko loba na okufa penza na tondi na lembi. Na comment banza besomo moinangai ya yo kufa pauvreté ki mobangi tu ya pauvre comme kama paix mobangi ya pauvre akoma ka chatu batu babayaka ye ya yo fo koma ato komi koko zalo kola David ozaka na mbongo batu bazo lengelo na kikoko na yo amen et ça la partage na yo amen ya ba esprit oyo et activaka pauvreté baza wana mpona kointroduire toute vie ya échec baza wana mpona kointroduire vie ya mutu na livre ya baéchec
bamilimo lelo tozoloba na milimo oyo eactiva etindikaka motu donc ebakisaka profete na kati ya bomoi yango moto azosouffrir nde me bazomaliki yango susu moto azosouffrir nde me bazomemele kaka mikakatano amen. Donc baza wana mpona kointroduire motu na kati na livre ya baéchec baza koimpose mode ya vie na bango epai ya motu. Nzambe alingi mutu a vivre en abondance, Nzambe alingi mutu a vivre en prospérité à tous égards, mais bango bazoya komposer mode ya vie na bango na kati na bango ko imposer plutôt mode ya vie na bango epai ya mutu. Donc mutu a vivre ndenge bango balingi. So balingi na profiter, so balingi na kati na makambo mabe na makambo mabe, mais na tongo na lelo mode de vie nyonso oyo eza imposé na kati na vie na yo ya tokosila makasi na yo. Nalobi mode de vie nyonso eza imposé pa ya bato ezala famille na yo ekosila makasi na vie na yo ekosila makasi na vie na yo baimposé na mode de vie ya baéchec ekosila makasi baimposé na mode de vie ya profete ekosila makasi baimposé na mode de vie ya souffrance kaka oyo kaka kosepela ya baninga nyonso epelaka te mode de vie wana ekosila makasi na kombo na Yesu Kristo ekosila makasi. Bamilimo baza mpona bitu na bango bitu ya liboso to balingi koloba rendre l'homme ridicule kosala bombo ya moto akoma ndeko na nga soki oza pauvre même petit frère même petite sœur mwana bino suka akokotinda yo moto aza pauvre akoma neti moto ya koconsidere pesa même legi yaya sala boy soko na voiture wana yesa okosala mpona nini ye mutu aza na mbongo yaya eza malamu te bible ezoloba na proverbe 22:7 bible dit les riches dominent sur le pauvre. Proverbe 22:7 les riches dominent sur le pauvre. Riche adomina ameka yaya mutu ana mbongo adominaka ata aza mwana moke akodomine na bamama na bapapa na bayaya ye nde akoma mama ye nde akoma nyonso. Deuxième but, rendre l'homme malheureux. Mutu aza pauvre azalaka nde moto esengo te azalaka nde kaka te. Et troisième but ya baesprit oyo na kati na bomoi na mutu rendre l'homme sans valeur. Yaya mutu oyo aza mobola akoma l'esprit ya mendicité komandia kosenga aire nyonso eya esilisa mutu valeur eza boye te yaya atozalaki licencié atozalaki gradué toza médecin toza ya soki oza pauvre yango fo koyina pauvreté loba nalinga pauvreté te nalingiki mobola te yaya okoma sans valeur tozomona mpenza ke ntango soki okepa camarade na oyo otanga ntina ye lokola oza na nini te oyebiki oke kosenga yaya akotinda na misala akotinda mpona nini oke kosenga do esilisa moto valeur même na bandeko na ye esilisa kaka valeur but ya baesprit ezali moto asila valeur. Et quatrième but ezali pour enlever la paix et la joie. Moto oyo aza pauvre aza na passe aza na misère ya aza na esengo te nakosi ya esengo nini ozala nao kimia nini ozala nao ntango so na fandi bonao na banda bazolela nzala yosanga kimia nini motema mama ozala ozotala kobanda ntango so ake luka malonga boye ya kolata te bakende mpe na eglise babimana miso yaya kimia nini yo ozala nao ozala na kimia te moto aza mobola aza na kati ya misère yaya aoza na kimia te aoza na esengo te eyango mpe ememaka motema mapenda koyina nazomaka te neti nga na ya nango kotika bato na mokili donc bango babonganga oyo mopenzi nalingi na ngai te nalingi nanga te na kati na bango alenga okende botani oseka lipapa nanga oseka ndenge nalali bango balataka bien donc ozomona pauvreté eza mabe comme ezangisa motu kimia ezangisa motu mpe esengo. Et cinquième but eza mpo baamene mort moko précoce kufa ya mbangombango yaya ebele ya bato bakufa avant l'âge eza mpona basi amen eza basi donc ozomona nakoko neti biso baafrike wana okende boye hôpital natonga pa basomba nini boye esomba eloko boye esomba yaya ntango kosi okomi na motu mbongo eza te bokosala ozongi kokuna mpe avo basimba o nini mbongo soki mbongo eza te boye basimba ezali
moto akufa te yaya bato mosusu bakufa baliwa ya mbangu eza kozwi eza te profete ememaka motu na liwa ya mbangu mosu mpe maladi te tellement vie eleki mpasi basusi elati nzoto estome boya te ya bamaladi ebele botamaka na nsima susi motuka kokufa avantage et sixième but baza bamene masque ya vieillesse moto aza pauvre akemisaka mbangu bakokotya riche moko ya 50 ans batie pauvre ya 35 ans oke pauvre akomona na mokolo mpona ni vie eza oyo aza na bourgeoisie oyo aza na kati na médiocrité ota mosusu bafuta malonga bafuta pakolaka eza yango te seigneur papa me azopakolaka mais riche vie na eza nde mosusu omoneka ndenge mosusu donc bayaka na masque ya vieillesse okonuna avant mais azwi biso age na ye azali mwana mokili. Septième but ezali amène la solitude dans monde bamemaka solitude moto tozalaka ye moko toningi olobaki mutu akokoyinama meme ate na bandeko na ye moko bandeko nini bakokokonsidere ye te yaya mutu aza pauvre tokotaka na famille oza ta mosusu 8 yo oza pauvre ya meme na ndako neza posi oya kotala na posi batala na nga bamona nzambe nakokufa pauvre te nalingaki kokola te nayinango makasi yaya bible ezoloba tous les frères du pauvre les haïssent. Combien plus ses amis s'éloignent-ils de lui? Proverbe 19. Proverbe 19. Balobi bacamarade nyonso moko ya seni bandeko na yango seni bayinaka ye ebongo bacamarade kutu baseni yaso oza mokola baoya na yango ndako ya riche apesaka oya bango moka ata kutu fotu opetaka fotu kwa nini kamsi mwa mike quand on les sera tant on a foutu transport dans les hôtels aux amours mais on peut dire on va y être maintenant merci maman les cabanes de Goli donc moi je comme la yo exact quand on va se éloigner dans des cas propres pour aller pour ndoko exact yaya ba esprit olo ba teraka espoir ya monde complètement quoi qu'il soit quoi qu'il est ba bilimo olo ba teraka espoir ya monde ya so mtu ana pasi abona kani tikisa nini esiki nango ya onkoza na Yesu sa malamu ata na ana pasi naso ba ke un jour Yesu akosani akoshanze vie na ngai akoshanze pe position na ngai mais mutu aza na Yesu te yaya na pasi te donc abona kanga vie na ngai esili nango amen ya nzamba zo lukumu to sambela pesa nzambe merci pour la message à ton na lelo te pour ta prière mais faut aussi na ya baba mambo na kombo na Yesu Kristo telemi likolo Baba molimo mo santo. Molimo ya délivrance. Délivrer ngai. Contre l'esprit nyonso. Oye bakisaka. Souffrance na vie na ngai. Oye bakisaka. Échec na vie na ngai. Oye bakisaka. Pauvreté na vie na ngai. Oh Saint-Esprit. Délivrer ngai. Nazana mosusu te. Kaka yo. Molimo ya délivrance. Délivrer ngai. Na tongo na lelo. Na ina présence ensemble. Faut yo délivrer ngai. Na milimo nyonso. Oye bakisaka pasi. Oye bisipiaka pasi. Na kati ya vie na ngai. Ozeso molimo mo santo a détruit pouvoir nyonso. Oye sponsorisaka. Pouvoir nyonso oye sponsorisaka. Pauvreté na kati na bomo na yo. Yaya eza na milimo oyo ya kezo donc biso penza toza wana po ya nyoko maka yaya ba milimo wana oyo sponsorisaka puissance nyonso sorcellerie oyo sponsorisaka passe na kati na bomo na yo yeso mo mo santa de Dieu on s'en met alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, éternel des armées, Saint-Esprit, sorcellerie non c'est ça sponsorisé. Prophète non c'est ça sponsorisé.
sorcellerie ya famille na bino yaya oyekanga bomoi nanga mpe ya gloire molimo na délivrance na ntongo na lelo ya kodelivre bomoi na ngai saint esprit de dieu nabeleli yo na ntongo na lelo na kati ya vi na nga molimo mosantu détruire na solokaote profete nyonso eza sponsorise epai ya bandoki ya libota na ngai epai ya bandoki ya libota na ngai profete nyonso eza sponsorise ya bandoki ya libota na ngai molimo mosantu yaka kodétruire yango molimo mosantu yaka kodétruire yango yaya sambela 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 bayaka wana batindi bango yo bakisaka mpasi na bomoi na ye yo bakisaka baproblème na bomoi na ye yese molimo mosantu esprit nyonso eza sponsorise mpona kobakisaka mpasi na vi na yo olingo bimisa mutu mpasi eye olingo omona momola muke mpasi eye olingo banda korenge muke mpasi eye esprit wana oyo ezo sponsorise mpasi na kati ya vi na yo olimo mosantu adétruire yango olimo mosantu adétruire yango olimo mosantu adétruire yango ekososhinda ya baba ekeyenda bakabana otonde loba na lisungia molimo mosantu lisungia molimo santu nazolie nazolie e nazochasse parole nyonso négative oyo renforcaka profete na kati ya bomoi na ngai maloba nyonso ya mabe oyo renforcaka profete na kati ya misala maboko na ngai na kati ya baprojet na ngai alebandako liye mpe bengana wa mosika bomoi na yo maloba nyonso baloba papa maloba nyonso famille baloba bango babonga te bakozala foko bazwi bakoma na bino bakabi maloba wana yango erenforsa maloba eza na nguya moto kokokufa na ye mais soki esakaki bango bakozalaka na pasi bakosimba mbongo te yaye maloba ane bazali korenforsaka pasi na kati ya fika yo batakoliye yango chase yango musika na commerce na ngai musika na mbongo na ngai maloba nyonso oyo ezorenforce reflete souffrance na kati na bomoi na ngai ebebisama nazolie yango nazochasse yango na finance na ngai nazochasse yango na maboko na ngai nazochasse yango na baproje na ngai maloba baloba yena liboto bakosima bakolo te maloba wana yango ezalaka ozalaka na swasi ekende mosika ekende mosika dans leur détresse na pasi na bango bagangaki epai na nzambe nzambe abimisaki bango na kati na molili oyo nyonso ya kufa mpe nzambe akataki basinga na bango loba molimo mosantu molimo ya délivrance na ntongo na lelo kata basinga nyonso ya kindoki bakanga na maboko na ngai molimo mosantu molimo ya délivrance kata basinga nyonso bakanga na maboko na ngai belela molimo mosantu akata basinga nyonso kindoki bakanga na maboko ya bato kwete maboko na yesu maboko te eye sambela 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 yaya molimo mosantu kata basinga nyonso bakanga na maboko na ngai onasimba mbongo te onasimba mbongo te onasimba mbongo te kata basinga molimo mosantu kata basinga molimo mosantu kata basinga molimo mosantu kata basinga molimo mosantu kata basinga na lelo Saint-Esprit de Dieu nabeleli yo ya kokata basinga nyonso kata basinga nyonso okanga vi na nga oliya vi na nga papa ya kokata ngo Saint-Esprit de Dieu
papa yakokata basinga nyonso ekanga kokolanga Molimo Mosanto. Molimo Mosanto. Bitumba naza nango. Bitumba naza nango. Eza na makasi na ngai. Eza na makasi na ngai. Eza na munya na ngai. Eza na munya na ngai. Kaka yo mtu okangola. Kaka yo mtu okangola. Molimo Mosanto. Molimo Mosanto. Bitumba naza nango. Bitumba naza nango. Na finance na ngai. Na finance na ngai. Na makasi na ngai. Na makasi na ngai. Na munya na ngai. Na munya na ngai. Kaka yo mtu okangola. Kaka yo mtu okangola. Yebisa Molimo Mosanto. Eloko nyonso bokuna atia na maboko na ngai. Mpona simbaka mbongo ebele te longola yango na ntongo na lelo tosambeli eza na biloko batia mbongo nyonso simba yango te nzambe abongisa yo simba yebisa Molimo Mosanto olongola eloko nyonso ya kindoki batia na maboko na yo kosimba mbongo ebele te mbongo oyo osimbaka yango te nzambe alingi ozala abondance abondance eza oyo opesi bandeko oyo osokili moko opesi bandeko mbongo ya bana akenda kotika po yesu na mokili baza mbongo libota nyonso baza mbongo te ya nalanda délivrance mwana mwasi wana noko na bango akangaka mabala na bango tangu ka babandi kobala mbala moko babongo eza te soki bakie pa mobala te mobala eza na mbongo ezosila mpo na nini lokola mabala efungwami aki asali nini akangi bambongo yaya ozokende kosambela Molimo Mosanto kangola ngai na singa nyonso baprofete ya libota na ngai soki basakrifia bambongo na biso na ntongo na lelo kangola ngai libere oyo yanga na vivre yango tosambeli na nkombo na Yesu Kristo sambela yebisa Molimo Mosanto longola na liste wana longola nkombo na ngai na liste esika balobaki parmi bomiba balobonga te nga nazozwa nkombo mosusu oyo Yesu apesi ngai nkombo libota te makila libota te longola ngai na liste wana ya sokaka libota oyo basakrifia longola nkombo na ngai longola nkombo na Molimo Mosanto longola ngai longola ngai na liste nyonso ya libota longola ngai longola nkombo na ngai
Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Yesu alobi tala na pesi bino bokonzi ya kotambola likolo ya nyoka likolo ya nkota likolo ya nguya nyonso ya molili mpe eloko moko te ekosala bino mabe ya so oza mbongo mobimisa yango owentre moto osala déclaration toza mbongo so oza mbongo obimisa mbongo owentre mbongo oboni mabe kozala koyela mbongo na église owentre mbongo ozodeklare likolo nango kopesa mpe moto asali kaka badéclaration asoki silo na sika nga nabombaka ngo te natiaka ekoma nkodia nanga ya tozosambela mpona koganye tan yaya eloko nyonso eza ya matoi omwaka so balobi asimbaka mbongo te opesa mana toza na présence ya nzambe yaya libangi eyoka maloba ya nzambe montagne eyoka maloba yaya mai eyoka eloko nyonso eyokaka soki balobi kaka mbongo kima na maboko nde mbongo eza epeli ekimi basimbaka mbongo te bokomi mpe bosimbaka mbongo te basimbaka suka $1000 omaka kaka suka $1000 yaya zali nyonso mbongo wana otya na babele tozonyata yango tozosala badéclaration likolo ya mbongo wana yaya bandako yebisa mbongo okodomine ngai te me ngai nakodomine yo kobandaka kosala na service na ngai yaya yebisa mbongo soki oniati olobi oniati obi ndenge na niati yo ndenge ozala na se na ngai otika komatela nga te mpo nyokola kotambusa nga moki okozala nde na service na nga okosalela ngai tosambele na kombo na yesu kristo sambela yaya sambela deklare likolo ya mbongo wana ekozoyenda bakamana mekana basika yebe okotikala jamais kodomine ngai okotikala jamais kozala mokonzi na ngai mbongo kozala na service na ngai mbongo kozala mowumbu na ngai mbongo kozala esclave na ngai okoyoka solo na bouche na ngai okoyoka solo na konti ya banke na ngai okoyoka solo na seki na ngai mbongo kozala na service na ngai okokima ngai te okozala na ngai oza mosika na ngai te oza pembe na ngai oza mosika na ngai te oza pembe na ngai ozo yoka ngai banda lelo yoka ngai ngai nde yokolesele yoza mowumu na ngai basala yoko oyekoservi ngai ngana olandala na yo te yotokolanda ngai yotokoservi ngai nakokona parce que après surtout on pense à vraiment il y a ça mais faute il y a temps on peut faire amen on a problème à midi on va problème à midi moi moi mon sang on a quatre à amen je vais proposer une chose yaya il y a ça mon sang à ça la maboko no et maya prospérité donc à planter de maboko na yo na kati na bosi acha ema ya bozwi na kati na maboko na ema ya nzambe webi ema ezele ko ekola donc soki eye ekole ya ezana maboko mususu mbongo efana donc so mbongo eye ekeli so mbongo eye ekeli mpona nini yaya basi batoboli yango basi batia yango na lisiko bako on batie mpona nini moto a prospérité mais yebisa molimo mosantu loba molimo mosantu natongo na lelo ema ya prospérité divine eza na planté na maboko na ngai ema ya prospérité divine eza na planté na maboko na ngai soki mbongo eyi na maboko oyo ema ekangi ya
soki mbongo ye na maboko ema ya prospérité kadi ekoglise te na koperdre yango te nakodepasango mpe Papatinda Emma, ekanga maboko na biso ya prospérité divine, ekanga ma papa, ekanga na maboko na nga, ekanga nyonso tu ya prospérité divine, Emma ekanga maboko nyonso tu, Molimo Santo, Emma ya prospérité divine, plante yango na bomoi na nga, na maboko na ngai, plante yango, Emma ya prospérité divine, plante Emma ya mbongo na maboko na nga, ekanga bambongo nyonso tu, ekanga bambongo nyonso tu, Emma ya prospérité divine, Saint-Esprit de Dieu, na belelo ya ntongo na lelo, ezala plante na kati ya vi na nga, ezala plante na maboko na ngai, ezala plante na Jésus. Na kombo na Yesu Kristo mpe na nguya Molimo Santo alliance nyonso ya pauvreté oyo esalama na kati ya libota na nga ezala bato aza bomoi ezala bato na prophète na nga ezala brise na kombo na Yesu. eza na baalliance diabolique démoniaque ya famille esalama mpo na prospérité ya bavie ya bato. Il y a une alliance qui n'est jamais brisée sans que nous ayons une alliance. Il faut briser l'alliance à Kalapo contre une alliance. Et ça, dans la famille, nous avons une alliance qui est bonne alliance aussi au côté. Famille, mon papa, mon amour, il y a un bouton, mon amour, alliance on continue. Il y a un bouton brisé. Donc, mon livre, mon sang. Mon livre, mon sang. Alliance, la pauvreté. La famille, dans le nom puissant de Jésus, Saint-Esprit de Dieu, Papa, brisez ma liesse, les choses comme dans la catapulation, ma liesse, les choses pauvreté, ma liesse, les choses que nous avons beau la biseau, et qu'à la vie la biseau, Papa, ils avaient un oiseau à bon monde, ils avaient un poufa, la gauche à bout tata, la gauche à bout maman là, la maman comme un pila, la comme un fille, ma liesse, les choses pour aider Papa, la tombe la maison, ma liesse, les choses pour aider Nanguya Molimo Mosantu Moto Molimo Santu Natongo na lelo Eba na kobebisa Ame nyonso La pauvreté Oba siblaka Contre prospérité Oba peta Contre bozinanga Moto Molimo Santu Ezikisa Ezaba mpuka kido Ezaba pesa kido Ezaba mpuka kido Oye yaka Oye bango Eka usamboko Nadele moto ni watongo na lelo Odono kozikisa Nyonso tu Baame nyonso pauvreté Baame nyonso andiko Owa pesa na biso Ola kukausama kuka biso Kukausama kuka na biso Osimaka mbongo te Oebiso batina bapuku Batina bapese Papa eza maboka kindoki Papa ezika na tongo na lelo Moto na yo moto santo Odono kozikisa Bapesa kindoki Maboko nyonso kindoki
nzambe na yo Amen. mai nyonso komela epambolami Amen. biloko nyonso kolia epambolami Amen. okota kobima no epambolami Amen. misala maboko no epambolami Amen. okobima baange bazala na surveillance na yo Amen. na délégué ministère angélique basala surveillance ya journée no mobimba Amen. okokota esika nyonso baange bakoadianta Amen. esika nyonso yo konyate kopesamela yo Amen. mabele oyo ekoboya yo te Amen. oyo yango esimbi esanza epesa Amen. richesse ya mabele epesamela Amen. nalobi nyonso yo kosala okoluka nzambe asalaki otrouve grâce ozwa yango Amen. oseya motema no nzambe akokisa Amen. nalobi okozala mutu mokila te Amen. esika yo ozali nguya moko te komela yo yo nde komela Amen. limo moko te kokonza yo nde okonza Amen. esprit moko te ekodomine yo nde okodomine Amen. oza na esprit supérieur ya nzambe Amen. esprit supérieur